Canal Congo TV, Histoire, on a Canal Congo TV, Bayimbo. Lo sako baimboka ya Zarahem la. Solo na tondi sami na nsai. Na zai na esengo makasi. Na kutalete. Ata moko na bino akufite. Na mbubu oyo utikoleka. Mpe na moni bino nyoso na nzoto nkolongono. Na tombeli bino mobu ya Sika. Ezala ya esengo pona mabota mabino. Mbisi ekokufa na mai. Iyo mokonzi na ngai. Nyama ekozanga te na zamba na biso. Yewana mokonzi. Mpe ekuka ya moko na moko ekozanga bilia te. Mpe bilanga na bino mabele na yango efulukisa miliona na bino. Tolengelaki bongo ngombe mitano pona lipati ya lelo. Moto nyonso kokenda na lombango te sima ya mabina nde moko na moko akolia mpe akolembe.
Elengi ya mwasi mwana nakanisa oyebi ete kala mingi te toyingela na ekuke na bino mpona koya kobala yo ekozala malamu mingi na yango kolandaka bilenge basi oyo bazotelengana na mboka oyo nazala yemuka te pamba te mabala eza pasi mpona bango bakokende koyenga na mai kosala makambo ya bosoto na mai kanisa yo ozalaka te elongo na bango bazali kokende osala kukule na zamba kokima na bilenge mibali te mama nanga nasalaka yango te elenge mwasi mowana nalingaka yo mingi molongani na nga mpe alingaka yo mingi elongo na mwana na ngai mpe yo olingaka biso nalingaka bino makasi koleka olingaka mpe elenge mobali mwana na ngai kaka te olobi mama nalingaka bino mingi yokanga malamu lelo ntango kozonga na ekuke na bino oyebisa na baboti na yo ete kala mingi te na mikolo mitikali awa tozoya kobala yo matondo mama asepeli tolingaka yo mingi penza asepeli mama nasala bino mabe te Solo bokata. Saka. Mama koni. Lekana kati awana la kisabango. Lulenge nini babunda kalibanda. Kosi wa kose. Pamba te ba mbolo oya tsina te. Tango bazali kosaka. Baluka boyena la kisabambolo oyo lulenge nini babunda kalibanda. Pamba te zara emela. Ezali mboka. Ya bilenge oyo bayika mpeko. Mbola ya yo maboko. Ezali kolela mokoto mingi. Ezali kolenda. Saka. Belema. Vous n'avez pas écouté. Kapepula, lo sako. Bobe omanga. Kasi mninga zela ngai. Tunga nazali kokene lombangu. Ngana kena nkeni. Kasi Kapepula, yo moni elenge mwana te. Solo yazali na nkeni. Kasi nga nauti kuna na nkelo na moni ete. Soki yo moni ye, sosolisa ete nazali kozela ye na ekuke. Oyoki? Kasi pesa pe libota Kapepula nyonso mbote. Ha?
kene malamu miso ezalaka mibale emonaka bisika nyonso te kasi ezalaka na keba bisika ozali kotanga. Côté du sang. Là où le gars va sentir, pourquoi tu as eu ça pour péter? Pourquoi tu vas sur une boucle là? Pourquoi essayer que c'est dans le caca? Ah, le sac. Non, maman. La bonne boule, il y a mon yam, la maman. Boleh? Ninga, kutingawa niza kupesa moto. Nani kama songo, nitumba, nilele mafuta amata mulonga. Ndani nesususa kiyo uluka mulonga ni ubani. Yuvandika muninga. Deboga ikufele mwasi ninkai. Na mwana yususu mwazi kubala ta kukaka na mwasi ningai kati ngoka. Tikama kamwana. Kambiwe isangene ngo makambi ya kulobina. Mulimbuli. Zumuni mbuli. Mbuli nega ya kuwada. Mabaku tena. Kuba kuba uzumuni mbukonse nende ngasa kumemele ngwe. Kuba kuba za mkuji boko oyu. Bayimboka mtereka mtema. Tini lugu ya sadi. Alubaka mbuli ibeta. Mbuli lelu beti. Ntambi bakoko zaidi. Atoni mengi ni fomu ni biso. Yengi beti wi. Bambu mnzeti. Ikoni ibele bibi nasangu tu lembia ulembi. So mwani mpawe ndiki tambula. Umwani bisongo tuluna kini samba wani. Na mwani bisongo kubima kitoko. Kuba asa yi mkonzo yu. Asa mnomboko ni ye. Na lulengu ya lubi. Sokwa lubi isalami. Alubi na mbule mbuli ibete te. Ibete. Konzi ni ye ike ni ndiki sa uke. Yangu wana. Ngene mama tukana ni kukene. Mlunga inanga. Ya. Tamu yake ni kukene tamu ni mbule mbule yo. Le mwana ile bila mbali wewe. Tubabi. Baza mlawe. Tamu ndio yawa. Bamuni kaka tata bibi ni mutema yenda bibi. Musana ingai bae. Waite. Ni baku. Kesona. Kesongwa. Tumba sazi. Awe moni matoi yoka edi. Kape pula. Na tango o bilenge basi basaka misala katikati ne kuke na bango. Kende pa na bini. Abisha. Yaka. Moninga ya ngai. Solo ya tokende bale. Zera ngai tokende moninga ya ngai. Solo sa lomba. Tombeki nanda. Mama ngai. Yoko kiko kamata eloko mosusu te. Kaka mbeki. Esengi na ngai na kamata mbeki pamba te soki ngai na uti na ebale. Na koleka na nkele pona kozwa mai ya komela. Likambo te Abisha. Kasi batela yango malamu. Pamba te oyebi kaka eloko moko totikana nango o totalela katatana. Yosoke. Tarangonga ya kuzo. Abisha, so yo wimeli esengeli toke.
Mama na ngai apesaki ngai misala mingi. Solo bilenge basi oya tina te. Ya bosoto. Mbala boni ngai na peki sabino. Kosokola na mai oyo. Oyo ezali mai. Ngai mwana ya mokonzi. Na punaki. Ponga ina sokola. Bino bozali matoi mangongi. Bozali koyoka te. Bambolo kosi. Kosengela na bino bobimisa bilenge oyo na mai. Bino bozali na makutu. Kasi bozali koyoka te. Mbolo mani. Kosi. Bonzela ngai mbeki oyo. Mokonzi na ngai, mokonzi. Aulu wala, ekoela yo koyeba te. Solo. Oyo ezali ndakisa. Pombala ya sima. Bino bobandela te. Saka. Mwana mokonzi. Saka. Mokonzi. Sakela ngai banyama wana. Babinga na mai oyo. Mwana bino tuna bikuki ya biba oyo. Tata bino. Solo mbai. Oyo ezali mai oyo ngai na punaki. Po ngai na sukolaka. Bambolo mani. Saka. Kos. Bino. Ngai na komona. Bilenge basi oyo azara. Na katikati na mai oyo. Ezali bino nde bokoyo. Cha. Mama, lakini bilenge basi na kati ya bale mama. Mwana mokonzi yaki abeti pe apanzi beso. Wapi mama, ye apanzi meki na yo mama. Pona nini mwana mokonzi asani makambo aboyi? Zambe abako. Kino kopanda mbeki kaka moko. O molonga nina ngati kela kangai. Kabisha mwana ngai te. Tika kolela mwana ngai abisha. Pangusa pinzoni nayo. Eko senyala ngai kokende kososolisa mukonde ya mboka. Makambo ya soni mwana na yasali katikati na mboka oyo. Kumobia zalite. Natinda kiemo muke. Mama, nazonge kukia na biso. Esengi na ozongo mbala sima. Na sepeli ma. Malamu mwana. Elenge mwana yaka. Soso lisanga likambo. Ezali ya solo ete mwana mokonzi akutaki bilenge basi na mai, abetaki bango pe apanzi bango. Ezali ya solo mama. Nzambe ya bakoko. Yo pe ozalaki wana? Nazalaki kuna tete moninga nanga betaki ngai mai nyonso lekai katikati na miziba. Elenge mobali oyo azokotisa mobulu na mboka. Abandi kotia loyenge, kobeta, kopanza.
akosuka mabe na mboka okende malamu. Umile na yo mkonzi ni Sika oyo ndili matondi mingi mkonzi nalingi nasosolisa bino eloko moko ezalaka ngai kotala molongani na ngai napesaka matondi epai na tata na ngai makubakuba ya yambo pamba te yaponelaki ngai molongani kitoko molongani na ngai yango nakanisaka na motema na ngai mokolo moko yambo ete ngai nakufa kasi mokitani ya bonkumu ya Zahem la mwana na ngai ekosengela ngai mpe naponela ye molongani yako wana elenge mwasi kitoko ya mboka oyo yako wana omotungisa lolenge nini tongo bandinga bazali kosala misala motungisa modele nini mbeki kaka moko ona alaki na yango Sasa kumuna ngai. Ubeo manga. Kumuna ngai. Na eko sosolisa makambo ya soni. Mwana okabasela sai katikati na mboka oyo. Ya kuti bilenge basi kosobola. Apandi pe abeti bango. Kino kopanda mbeki kaka moko o nazalaki na yango. Solo wana yo oyeto tofuta mbeki. Mokondi na ngai. Elenge mwasi. Solo makambo mama na wazali koloba. Yango ezali ya solo. Solo mokonzi na ngai tozalaki na bilenge basi kosokola na kati ya mai mpe mwana mokonzi ye ayaki ye apandi mpe abeti biso mpe apandi mbekise moko ya mama na ngai tika kolela tika ulele elenge mwasi mokonzi na ngai soki nasosoli malamu boye tofuta mbeki mosusu mokonzi na ngai bokamata mbeki mosusu bopesa mama oyo kasi ngai nakotikala kolandela mayemaso ya sosolisi ngai awa nkumu na ngai atako nazwi mbeki oyo okopesa ngai ekokokana te na mbeki oyo ngai nazalaki na yango pamba te mbeki oyo ngai nazalaki na yango oyo mwana na asilaki kopasola yango ezalaki emoniseli kaka moko oyo na bandai komona molongani na ngai mokondi na ngai losako Oveo Sika ete nzambe ya bakoko yesu solo nazali na esengo te solo molongani na ngai yo kozala na esengo te mpo na nini mayemaso kabasela azali kosala na katikati na mboka za Remla ekomi kotungisa ngai mingi mpenza ezali makambo ya soni molongani na ngai solo ngai nalingi nasosolosa oyo eloko moko pamba te bakoko baloba nzoko ya alembaka mini na ye soki moke te ekosengela na biso tobengaka basele ye yawo mpo toyebana kosolola na ye kasi ye azali wapi mbolombolo ekosengela na oyo obengaka basele sosolisa ye ete tata na ye azali na bosengani Zaemela mboka ya bakoko na ngai konza azali na bosenga na yo azali na bosenga na ngai na tina nini wana ngai nayebi te Gonga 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 Mo mwana mokonzi na ngai mbolo ya nguya kati na mboka oyo Zaemela mboka ya solo bambolombolo oyo atina te bango bayebisi ngai ete yo ozali na bosenga na ngai
ezali solo penza nazali na posa to solola kosengela na bino banyangala kata oyo olemwa ngai na sola na tata na ngai solo malobe ezali na ngambo na bino kabasele mwana ngai mobali mpe mokitani ya bonkumu ya Zarahemla ya lobi nalingi ososolisanga eloko moko mpe yanolanga na motuna ye na katikati na mboka mobimba ya Zarahemla soki bato bazali lisusu te bilenge basi mpe mibali bazali te solo bakobenga yo mwana na nkumu soki moke te tata na ngai kasi soki batiki mabata batiki bangombe bantaba mpe bibwele mosusu yango ekoki kobelela ngai nkumu soki moke te tata na ngai kasi soki batiki banzete batiki bamanga ya sende batiki mangolo mpe mabele manzombo yango nde ekobenga mwana mokonzi yango ezali bongo te mokonzi na ngai nkumu akobengaka nkumu mpamba te mpo ete azali na bato azali kokamba boni okozangisa bayimboka kimia kino kolanda bilenge basi na mai kokende kopeta mpe kopanza bango ya solo kabasele yo kutaki bilenge basi katikati na mai yo beti bango yo panzi bango kino kopanza mbeki ya mama oyo awuti kobima kati na Sika oyo yango ezali bongo bilenge ya tina te ya poto kwa soto mbala boni ngai napekisa bango kokende kosokola na mai wana pamba te wana ezali mai oyo ngai kabasele naponaki mpo nasokolaka solo ngai nazali mwana ya mokonzi ngai nakoki kosokola na mai oyo ya sete bango basokola likolo ekosengela na ngai kabasele nasokola likolo bango bazala na se pamba te ntango nazali kosokola bosoto na ngai ekitelaka bango kuna na se bango basokolaka yango bango bayokaka te solo bakoko baloba mokonzi na ngai matoi yango ekoki koleka mutu na molai te kasi babolole mpe basenzi wana bango matoi ezali mangongi yango na panzaki mbeki wana pomba la nsima babandela te mokonzi ya solo kabasele katikati na mboka oyo Zarahemla mai mosusu oyo esengeli kosokola ezali te matonde mingi mpona motuna kasi na katikati ya mboka oyo Zarahemla emlaza mboka ya tata na ngai makubakuba mokonzi mpe mboka ya bakoko na ngai tozali na bamai ya lolenge nyonso kasi oyo ngai mwana ya mokonzi na poni ezali mai oyo wana pamba te yango ezalaka malili mingi boyi mokonzi na ngai kabasele mama mokonzi lokola yo poni mai wana yo kokende koluka lisusu mai mosusu te yango ezali motuna malamu solo ngai nakopona mai mosusu te pamba te ngai nalingi kaka wana mpo yango ezalaka likolo mpe ezali malili mingi kabasele mwana ngai ntango nyonso nalobaka na yo ete ozali mokitani nasalelaka o makelele lokola ngonga ezali kobeta mpamba te mpo ete ngai nazalaki mpe mokitani ya tata na ngai makubakuba ya yambo nakopesa yo maloba mibale ya motuya nkumu akolingaka bayimboka nkumu akozala mosaleli ya bayimboka kanga pe bomba yango mpo ete ozali mokitani ya bonkumu ya Zarahemla ya lobi ekosengela yo omiemia mpe olinga bayimboka lokolo poni mai oyo wana etika lobe mai na yo toyokani solo yango ezali bongo kabasele mama mokonzi solo na kolinga ata mokolo moko te yo otungisa lisusu bayimboka toyokani malamu ngai nakotungisa lisusu bayimboka te pamba te soki bango bazali biso mpe tozali bakonzi ya solo ngai nabengela bambolombolo pamba te bakengela misuni ya nzoto na bino
Bambolombolo ya tina te. Bambolombolo. Solo ngai nazali ko benga bino bozali ko umela. Biso tozalaki mosika moya moko. Babolole. Boleka na sima bokengela baboti na ngai. Congo TV.